Oso ba edi so ebo ma mwinda ku. Esali ni. Esali lo ten. Bana ba je ngala se kala ese gibi no emission lelo. Oso ba edi so ebo ma mwinda ku. Esali ni. Esali lo ten. Bana ba je ngala se kala ese gibi no emission lelo. Sarah Bolingo alongoli Fivette Mayemba na mosala. Toyebani te. So yebi mutu te lukata son ki oyeba tawala muso oyeba muton so ande. Toko taka na dossier mo bala moko. Comment les olé entre na yo na concert na yo Fivette. Elle n'est pas aussi ma conscience parce que je la connais pas. Non, ça concert non parce que vous ça la moko. Non, pourquoi na lo ba ka concert te. Pourquoi na ba pe ka simba micro te. Micro na simba micro te. Na yo so pourquoi micro te. Nga pe na vandi bona bandi annonce. Changa invité après na sili son na bandi ma finga ti émission ici là. Nga pe na tout non que so pour so toi so ba chroniqueur. Est-ce yo ko le ka vraiment émission bandi kit na suka na ngo fingi. Est-ce que tu as valeur à Moussala de Sala? Ah, voilà. Oyoki ya Fivette Mayemba. Ozalaka chroniqueuse te, kanga micro na yo, kanga caméra to téléphone na yo, kende kobina. Kobina pa lobby, a lobby, yoka yomoko. Bamati kwata bayo sana na YouTube. Donc ba Monica place mon be bando lembisa nzoto esimbi pete na monde wana tu ete na monde mo lisango bando lembisa mo nzoto esimbete simbete te mo pe na eba bango te no lo ba mo mu dansa pe solo simbate habité comme na ibo finga na ibo ba insanité donc na ona mondo po ba fan na eza ba fan na niveau na ba fan ne nyonso ya ba fan na niveau na alors même kobino zate kanga micro na yo, kanga caméra, kanga luketu na yo, kende na paka juma. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Sarah Bolingo aza deja na kana biso. Car Sarah Bolingo azali deja na côté à la Chine. Sarah Bolingo azali deja na côté ya Karine Mokonzi. Alors, le kolape azali pa ya Junior Diazo. Junior Diazo azala tout le temps na mupanzi pe pene ya Karine Mokonzi. Autrement dit, Junior Diazo azali moko ya ba collaborateur et équipe nationale. Alors, Janvier Mokonzi. Iye, alekaka mingi bayambaka ye, na Sarah Bolingo to na Junior Diaz iye moko. Elingi koloba Kinshasa Monde TV. Ezali susu base na biso ya mikolo ya kosakana te. Po soki na tali ba chaîne, na teste bien, na fungoli matoi na kangi miso na niveau Congo. En tout cas, Kinshasa Monde TV. Ezo sone kitoko. Ezako kende kitoko. Pe Janvier Mokonzi. Azozala à l'aise moko kuna na ndenge kosakana te. Eza likamba kokamwa te, eza pamba te, tomona Fivette Mayemba akende mbala moko abanda kotake, abanda koluka Sarah Bolingo. Mais Sarah Bolingo alobi bien, ozali concert na ye te, soki concert na ye, ou bien konzoko na ye, na yebite, waneza biloka somo. Alobi oza niveau moko na bato oya yo. Yangwana Fivette Mayemba koya kote na biso bazoba te. Biso pe bazoba toza na niveau na biso luka kote oya yo. Po soki kote bata mayele oza te. Biso pe bazoba toza fier na kizoba na biso kende kote mususu oluka. Parce que Sarah Bolingo atali yo, apese yo, adendisi yo,
alobi luka oyeba ye bien po ye nano ayebi yo te. Problème Kendi, là je dis d'abord merci beaucoup à Sarah Tola. Merci beaucoup à Karine Mokoni, toi Fala Baron. Maman YouTube. Ah, merci beaucoup à la Stone. Mais là, on entend que Bakuma Batouana. Batouana na road Yembelande Batouana. Ah, moi quand j'attends combien de personnes? 3 personnes. Je crois par Batouana, mon tour na code Yembela Azade. Moi parti kakwa yebio et sonné ma bé. Surtout eko tumbola Sarah Bolingo. Batumbolaka bato bazaka kota Karini te. Batumbolaka bango te. Kanisa bando bandaki cheni na yo. Otumboli bato baka pembe na Karine. Olobeli ba chinois. Olobeli bato o esengelaki olobela. Okote tina bato balobelaka Karine Mokonzi. Siko suka wapi Fivette Mayemba. Okoka rien parce que bapikla balenda po leader oya memaka nzela molakisi nzela azali icône mama YouTube epa yo ozosala bisika Sarah Bolingo alongoli yo olongwe Fivette Mayemba. En tout cas eyeba nte soki ozala na bafana to biso kaka mutu toya kotalaka soki toujours ozomi benga madame. Oh, keba. Beta l'internet koma bien madame kombo wana zobenga. Otala madame pa bimela yo po oyazo konzango. Eza penza madame. Mwana oka penza la fille ya papa ya solo. Alors tala ye oazo konza yende madame. Yende mukolo entreprise wana. Yende mukolo koma wana ou bien griffe wana. Alors yo griffe na yo na kanisa luka yango kitoko soko lingi Sarah Bolingo alukela yo yango te. Po Sarah Bolingo ayebi koluka ba griffe ya bato batumbolaka iye pe batumbolaka bakotaka na matumboli na territoire na empire ya Karine Mokonzi. Alors kolinga te Sarah Bolingo alukela yo ye. Bien sûr kombo na yesuki na Bolingo ebandi na Sarah mais pas na bino azali Sarah Bolingo te azali Sarah sasa bango nyata bango corriger bango pe lakisa bango o bazali. Yango na Fivette Mayemba tango alobi na yo entre temps akebisi Timbi Lokozi. Bakosola ta batomi nke na kozwa Chanel na sepelanda lo ba mobola na mobola ne lo alata esimba voilà c'est mobola les obala na biomana parce que je sais que oya wana pour ando ba n'importe quoi o lo ba n'importe quoi parce que soit yo. Moi attends je vais répondre vraiment avec la question Notunenga. Moi avec elle, donc je la connais même pas, mais na janvier, parce que janvier a le roi na biso akati. Chikoyo, tout ça na ba bilingue na biso mo bena émission ibike na bilingue na wana ni sala ba batunanga batala. Moi je te dirais so ba singa ba bisara wa matama le kwa mto fula moto. To ça nga rappel. Mais que matama et ya bongo. Sarah, munene le roi et correspond na âge noté. Oh mais on s'en rappelle. Bon so ba biso e boma mwinda ku. Et ça lini. Po ya monaka bokokani bakombo na bino pe esalali te kokana bino pe bokokana kaka moko wana memaka na modèle challenge yo memaka na modèle eyebani te po yo longwe oyo mosusu wana nanu toyoki te soka longwe to akozala toujours wana mais yo penza définitivement olongwe parce que soko tie micro et banderiti suka Sarah Bolingo ebo détecter ndenge ni a trouver lo kwango ponga na tali ba chaîne ebele na bato ba populaka na bato ba rando en tout cas bato ba bandaka banderiti na suka modèle na yo bozaka ka côté kuna ya bekirindika ya bazozo ya ba sardine kobanga Sarah Bolingo
te bandeko obozo na ndanga. Kinshasa Monde TV. Kinshasa Monde TV. Ezali ya biso. Eza territoire na biso. Même nga soki na kiti fo na passer na émission wana. Po yango nde makambo. Po tango totali na kati ya Kinshasa. Toza na chaîne nini na minute oyo. Ozo représenter la Chine. Ozo représenter Karine Mokonzi. Ozo pesa elengi. Ezo pesa elengi. Tala Carmen Odi azo souffrir. Tala Marika Mani azo makofi ya Jimo Paradis. Tala kuna Fivette Mayemba azanga identité de bakate. Mais tala Kinshasa Monde TV nengezo pesa elengi. Tala Janvier nengezo pesa elengi. Tala Sara Bolingo azo pesa elengi. Et bongo Junior Diazo azo bakche elengi pe na ba pilipili na ba mungwa. Mais toujours un bon tonton. Et le bien moko Sara Bolingo. Aïe aïe aïe, Fivette Mayemba. Luka Oyebaye. Mais yoko Luka Oyebaye na ndenge nini? Po Yebaye ezali kambo. Mais ya yo, basi bayebi yo. Atozo Luka, okende ko Luka Oyebaye. Moko Luka etanke ki Olongwe Musala. Olongwe renvoyé. Définitivement, ko kanisati eza suspension. Ponga na yoki teke Sara Bolingo. Alobi ozwi suspension. Non. Ozalaka kuto te. Ayebi te tina nini amona ko wana. Bapesi identité muso yaki. Mais tango atali boye. Alobi oh là là. Bacheli ye nzembo, bacheli musique. Bacheli ya abracadabra. Batali yo na kata train. Batali ba danseuse et tout. En tout cas, Sara Bolingo alobi te. Oyo te. Oyo te. Misusu wana, ça va. Ça va. Ou bien ça va un peu, comme une cuisse de poulet. Mais yo penza, en tout cas, niet, zéro. Ay, Fivette Mayemba. Olobi nini sikoyo. Osala nini. Posoko longwe chroniqueuse, en tout cas, eza matate, lokola po swanisaki, Géali Show. Géali Show opeso carte rouge, po Géali Show, makolo eza na nzela, na la Chine, makolo eza na nzela. Okaka penzaki, makolo eza na nzela, Géali Show akoya, makolo eza na nzela, na la Chine. Ezozanga kaka la Chine nde, eyamba Géali Show. Parce que Géali Show aza na posa te, azala renvoyé définitivement. Bozala na yo. Fivette Mayemba. Sara Bolingo, saselanga ye. Bandeko ba Bolingo. Likambo ya kitoko. Likambo nini? Le 1er février. Ti le 6 février. Toza na forum. Botu nangate soki nini? Ya kitoko. Yo mutolobaka. Kemboka. Secteur nyonso. Ba okipango na bapaya. Kotoyo. Ba chinois. Kotoyo. Bengi. Kote kuna. Ba pakistanais. Alors. Yaka na forum. Le 1er février. Ti le 6 février 2022. Kuna. Okoya na compétence na yo. Okoya koloba. Po makambo na yo. Ekokoma. Paya nani? Fati Beton. Tala yo. Ozoloba. Papa Robo. Olie. Yango longoli maske. Me yo pe yaka. Na compétence na yo. Yaka koloba. Na forum. Le 1er ti le 6. Yo pokolia. En plus. Bandeko no. Tango. Tokozwa. Ba secteur wana. Bakoteka susu lupango te. Mais soko yete. Bapaya. Bazwa toujours na secteur wana. Bandeko no. Bakende boka ngunda. Wapi. Na Kankou. Popoto ekangami. La décentralisation, nous avons
passer en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Geneva, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétence na yo ezali nécessaire pour na kotonga mboka. Fati beton bango kuna baposa bitambe otamboli na bango oselumuki okwei obukani mokwali soko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Ya boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amendage. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss.